Zoto ya kundu cardinal Mosengo e kozongi sama na Kinshasa le 19 juillet pe kokunda mana cathédrale Notre Dame na Lingwala. Mokano mwangu musakola misi mana boyokani kati na mokambi ya Ngumba Senko pe libota ya cardinal Mosengo. Linaka ya boponi bakambi ya seni li talami lelo na Assemblée nationale bakelimi beko babengi samaki na likita ya kafu kafu. Cour constitutionnelle e pesa kinzela na Assemblée nationale koko bakosala pona état de siège. Bato pene na zomi bakufi na yeyo maezali kosalema na KwaZulu Natal pe na Johannesburg, wuto president ya kala ya Afrique du Sud Jacob Zuma atiamaki na boloko pona kozanga kotosa misala mia bosembo. President Cyril Ramaphosa apesaki basudan dingisa ya kopesa bayi police maboko. Passe sanitaire to mokanda mokolakisa soki moto azwaki mangole ma COVID-19 mokobanda kosengama na bisika ya komela ya kolia na ba musée na l'hôpital opepo na mibembo na mikolozomi elobi Emmanuel Macron. Minganga pe bapesi lusingi banso bakozwa mangole passe sanitaire ebandi kokoma lotomo na bikolo mingi.